Acte chapitre 4, tokotanga verset 12. Mais poto sosolo yango malamu tokobandango na mwamuke na verset 10. Ali prêt et longo nangai totangi ensemble. Bible lobi, sachez-le tous et que tous les peuples d'Israël les sachent. C'est par le nom de Jésus-Christ de Nazareth, c'est par le nom de Jésus-Christ de Nazareth que vous avez été crucifiés et que Dieu a ressuscité des morts. C'est par lui que cet homme se présente en pleine santé devant vous. Soko tanyango kobanda ne bandeli okomona ete e utaki na miracle moko yebaki na kosalema nde esalaki ete Thomas Petelo aloba maloba oyo pe abakisi alobi Jésus est la pierre rejetée par vous qui bâtissez et qui est devenue la principale des l'angle. Il n'y a de salut en aucun autre. Car il n'y a sous le ciel aucun autre nom qui ait été donné parmi les hommes par lesquels nous devions être sauvés. Quelqu'un a dit Amen. Donc ça là effort ya kozala moi bilingue. Ezala penza moi kokoso pona kozala penza na enchaînement ya lingala na biso lokola tosito mesana côté ana interprète mais beaucoup limbisa muke tokokota na lokota ya français pe ya lingala nyonso mibale. Donc ezana matangi mingi tosengela ki kotanga mais totangi na numoko yo mosusu tokoloba yango tokoki kotanga yango na ndako. Awa mokanda na nzambe ezoyebisa biso ete eza na kombo mosusu te oyo epesameli bana na bato. Ete na nzela na yango bango babikisama. Eza na kombo mosusu te. Nakanisi eza litangi moko tant mosusu so tanga yango mais tozaka na momesano ya koloba yango pe kotanga yango. Eza na kombo mosusu te oyo nzambe na lola apesi na bana na bato. Apesi biso bana na bato oyo tozo bika na se ya moi. Eza na kombo mosusu te oyo na nzela nango tokozwa lobiko, oyo na nzela nango tokozala kimia, oyo na nzela nango tokomona loboko na nzambe, oyo na nzela nango nyonso oyo ya malamu oyo nzambe bongisa pona biso tomona nango eza kaka na nzela ya kombo na Yesu Kristo. Haleluya. Nimbisilanga ndeko na yo, ndeko afandi pembeni na yo, yebisa ye est-ce que oyebi kombo mosusu o nzambe apesa bana na bato? Alléluia. Est-ce que oyebi kombo mosusu? Kombo ezakaka moko. Nzambe apesa biso ba kombo mibale te. Apesa biso kombo kaka moko. Po ete na nzela na yango biso tosala nini? Tobikisama. Ezala ba kombo mibale te. Kombo kaka moko. Kombo yango ezali Yesu Kristo. Nde kombo yo nzambe apesi, nde moto yo nzambe apesi, nde nzambo yo nzamba mipesi. Po na kati na ye azalaki na botondi sami ya bonzambe, na kati na ye azalaki na botondi sami ya moto. Eza na moto mosusu te, eza na nzambe mosusu te oyo na nzela na ye biso tokobikisama. Eza bobele kaka ye Yesu. Haleluya. Kombo ya tata na yote, kombo ya noko na yote, kombo ya célébrité moko te,
kombo ya star mokote, bobele kombo ya nani? Ya Yesu. Yende nzambe apesa biso po ete na nzela na ye biso tozwa bomoi. Ezali simple. Lilobezo lobelango simplement. Eza compliqué te. Ezo senga ba théorie te. Petro atelemi ayebisi bango. Ayebisi bango lobi kombo mosusu oye pesa melabino ezate. Kaka bobele kombo ya Yesu. Na nzela nango nde biso tokosala nini? Tokobikisama. Donc lobiko na biso eza na kati na kombo ya Yesu. Esengo na biso, kimia na biso, po kombo lobiko e renferme nyonso ya malamu. Nyonso ya malamu eza na kati ya lobiko. Siko nzamba lobi, lobiko na yo, c'est-à-dire délivrance na yo, c'est-à-dire kimia na yo, c'est-à-dire esengo na yo, c'est-à-dire épanouissement na yo, c'est-à-dire botombo ami na yo, c'est-à-dire nyonso ya malamu oyo désiraka, okozwango jamais na libanda ya kombo ya Yesu. Donc nyonso et pesame libiso na nzela ya kombo ya Yesu. Yoka ndenge nzambe tango azokotisa ye na mokili azoloba boye. Azoloba ngai na lingi mokili mingi yango na ngai na pesi. Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son fils. Alingi biso, alingi mokili. Apesi mwana na ye. Po na nzela na ye biso tozwa lobiko. Donc Yesu aza lobiko na biso. Yesu aza kimia na biso. Yesu aza esengo na biso. Yesu aza bozwi na biso. Yesu aza bomengo na biso. Yesu aza nyonso pona biso. Hallelujah. Okoloba me ndenge nini mobateli mpate deli ayeli biso mate ya ebandeli boy toza nango posa po lelo makambo ekomi mingi bakola kiso banzela mosusu ememeli o bangambo ebele alors que Nzambe apesi biso banzela mibale te apesi biso nzela moko. Yangwana ya lobi naza zela. Apesi bomoi kaka moko. Yesu ya lobi aza bomoi. Hallelujah. Apesi solo kaka moko. Yesu nde aza solo. Donc Yesu pona biso azali moboko ya nyonso pona biso. Azali oyo Pierre alobi awa Pierre angulaire. C'est-à-dire oko tongate sans Yesu. Oko balate sans Yesu. Oko bongate sans Yesu. Oko yembate sans Yesu. Oko salamusalate sans Yesu. Nyonso yo fo sala ye il faut azala nani moboko ya bomoina nabiso. Hallelujah. Soko posana kiango tozo zongi sondo wana. Yesu nde aza moboko na biso. Donc toko kiko tanga te sans Yesu. Toko kiko sala eloko moko te sans Yesu. Pona nini? Po yende Nzambe apesa biso. Po ete na nzela na ye biso tozwa lobiko. Po ete na nzela na ye biso tozala na kimia. Po ete na nzela na ye biso tozala na nyonso. Yende Nzambe apesi biso. Sikoyo Bible lobi soki Nzambe tata apesi biso Yesu mwana na ye moko na likinda c'est que akopesa biso nyonso elongo na ye. Mutomoko alobi amen. Mutososoli azali aho.
Alléluia. Alobi boye. Mwana na bikelamu nyonso ya Nzambe. Na nyonso ya Nzambe. Mwana nde aza motuya koleka nyonso. Mwana Yesu Kristo nde aza précieux koleka nyonso. Yesu aza moko ya likinda ya tata. Aza na bango mibale te. Yambo ya kufa biso pe tokota na molongo ya bana na Nzambe azalaki kaka na ye. Bible lobi asali nyonso na nzela na ye. Asali mokili na nzela na ye. Asali nyonso yo ekelama na ngai na yo to salami na nzela ya Yesu. To salami na nzela ya liloba. Alléluia. Donc to salami na nzela ya nani? Ya Yesu. Donc Yesu Bible lobi tango aye pona komibatisa epai ya Jean-Baptiste. Bible lobi tango babatisi ye abimi na mai likolo efongwami. Mongongo ya Nzambe tata eyokani. Alobi botala oyo mwana nanga moko na likinda. Bolingo nanga nyonso efandi nde na kati na ye. Est-ce que moto moko azolanda ngai? Donc bolingo ya Nzambe oyo akeli likolo pe na se efandi na kati ya nani? Ya Yesu. En lui j'ai placé toute mon affection. Donc bolingo nyonso ya Nzambe eza na kati na Yesu. Sikoyo Nzambe andimi, Nzambe tata andimi kopesa ye, kopesa biso plutôt oyo ezana motuya, oyo azana motuya apesi biso. Alléluia. Apesi biso nani? Yesu. Siko soki apesi biso oyo ya motuya. Siko tunelanga ndeko aza pembeni na yo. Tunelanga ye. Siko apesi yo nyonso ya motuya. Eloko ngo nini lisusu akoboyela yo. Tunelanga te, tunelanga. Alléluia. Alléluia. Hein? Otuniye. Donc Nzambe tata apesi biso ya motuya. Eloko nini akoki koboyela biso? Est-ce que yebi eloko kombo ya eloko moko Nzambe akoboyela biso? Akoboyela biso elonga. Akoboyela biso bofuluki. Akoboyela biso kimia. Akoboyela biso esengo. Akoboyela biso kofuluka. Est-ce que ezane loko akoboyela biso? Ezane loko mokote oyo ye akoboyela biso po oyo ya motuya asia apesi biso. Alléluia. Donc ya motuya asia pesi biso. Donc ezane loko mokote Nzambe tata akoki koboyela biso. Ezane loko mokote. Eza na eloko mokote. Mais sikoyo pona nini yo lelaka lelaka? Hein? Pona nini makambo ezo bongwana te? Pona nini ezo changer te? Pona nini yo komi lokola rabbi? 5 ans à l'église, il n'y a rien qui change en toi. Qu'est-ce qui ne va pas? Hein? Qu'est-ce qui ne va pas? Pona nini makambo ezo tambola te? Pona nini yayo kelasi obandi ekatani? Ekatani pona nini? Parce que ozana makoki ya kofuta te. Alors que ozana oyo oyaka awa epa ya oyo azana makoki. Pona nini? Est-ce que ezali faute ya tata? Tu ezali faute na yo. Po tata ase akamati nyonso motu ya asali nini? Apesi yo. Paul
alobi azoloba ete soki apesi biso mwana na ye moko na likinda, il nous donnera toutes choses avec lui. Donc il nous donnera toutes choses avec lui. Il n'y a rien que Dieu puisse nous refuser. Il n'y a rien. Bible lobi na kati na mokande ya babsom ete batoyo ba se confiaka epanaye, il ne refuse aucun bien. Azako privé bango na eloko moko te. Mais ponani, quand tu regardes autour de toi, il y a yo mbongo ezalaka na ba rêve. Il y a yo ambition ezalaka na ba rêve. Jamais ozo bika yango. C'est qu'il y a un problème. C'est ce problème-là qu'il faut identifier. Hein? Il y a un problème. Naboyo tu ne langa indeko pendant que l'on était, mais ça fait combien d'années tu es à l'église? Mais est-ce que tu as vraiment le niveau de quelqu'un qui a fait 5 ans à l'église? Tu as vraiment le niveau de celui qui a fait 10 ans à l'église? Tu as vraiment le niveau de celui qui a fait 20 ans à l'église? Paul azokamwa parce que yende bazakoloba kakomi mokanda ya ba hébreu alobi bino oyo esengela ki déjà bozala ba maître mais kino lelo bozana nukaka bana. Vous qui devriez être déjà des maîtres, 5 ans à l'église est comparable à quelqu'un qui est allé à l'université et il a fait 5 ans en droit. Il devient un avocat. Il est transformé par les enseignements qu'il a reçus et il preste comme un avocat. Il va gagner l'argent comme un avocat. Il peut devenir quelqu'un de renommé à cause du fait qu'à Salaki 5 ans à l'université. 5 ans à l'université l'a transformé. Quelqu'un a fait 7 ans ou 8 ans, il est devenu médecin et il peut soigner, il peut ouvrir la tête de quelqu'un, il peut ouvrir le cœur de quelqu'un. Mais quelqu'un a fait 10 ans à l'église, il n'est pas capable d'imposer les mains aux malades et que les malades soient guéris. Il n'est pas capable de chasser les démons, il n'est pas capable d'opérer les miracles dans sa vie. Il a fait 10 ans à l'église, mais il est incapable de produire les œuvres qui démontrent qu'il est devenu un homme spirituel ou une femme spirituelle. Il a fait 10 ans à l'église, il a peur des démons. 10 ans à l'église, il a peur des démons. Alors qu'est-ce que nous venons faire à l'église? Et Sangeli, tango zobima na milulu yo, obima na révolution mususu. Tango zobima na milulu yo, okota ba dimension mususu. Faut tango zobima na milulu yo, ozala kaka motoyo, okoma motabi yemba yemba, ozo yemba bolamu na nzambe. Okomi motoyo, ozo yebisa batu linga nzambe, parce que soko lingi nzambe, talangai ndenge makambu na zobika. Ozokoma motoyo azo pesa kaka ba témoignage soki moto atuni ya conseil azo ramener kaka epai na Yesu ezana conseil mususu ngana kopeso te Yesu kaka, parce qu'il est capable de changer et de transformer, de rendre des choses visibles. Alléluia. Même quelqu'un qui a fait 3 ans à l'église. Jésus a fait avec les disciples pendant 3 ans et 6 mois. 3 ans et demi. Il a fait avec les pierres. Pierre azalaki na ntango akutani na Yesu. Azaki na alaki molobi mbisi. Mais au bout de 3 ans, Pierre azaki sou molobi mbisi. Te. Lelo toye soki Pierre azalaka molobi mbisi tolinga tolobela ye lelo tolinga toyeba petelo tolinga toyeba ete Yesu alobi je ferai de toi pécheur d'hommes. Et quand tu lis Pierre, quand tu y as le témoignage de Pierre, tu sens que y a quelqu'un qui a passé 3 ans et demi avec Jésus. Oh, bango balekisi tango na Yesu, tango nanu Yesu akutaki na mitema na batote.
tango Yesu azaki nanu na possibilité ya kokota na mitema na batote. Pour kota na mitema, il fallait akufa pe asekwa. Pour abanda ko fanda na kata mitema. Donc moko mona ete tango akufi asekwi, mokolo moko azana bango, azo solo na bango, a soufflé likolo na bango, alobi recevez le Saint-Esprit. Alors que ça qui un moment, atindaka bango bateya ka, bamonaka bikamo, mais il n'avait jamais soufflé l'esprit en eux, qui est le symbole de la vie que nous recevons lorsque nous recevons le Christ. Alléluia. Mais bango, simanango, talanengi batamboli. Lelo tokotanga bango, nakati na mukando balobi misala ya bantoma. Moto azui likanisi ya liboso akoma misala ya bantoma, peut-être akokaki koloba misala ya ba Kristo ya liboso oyo batambolaki na Yesu. Parce que misala oyo ya bantoma nde misala oyo esengeli moko na biso abika na bomo ina ye. Yokoza la maman te osali 10 ans à l'église batali yo bazomona neti obandi makamongo ya Nzambe sika. Okoza la papa oyote elenge oyote osali 5 ans à l'église, il n'y a aucune transformation en toi. Il n'y a aucun signe qui démontre que tu appartiens à un esprit supérieur, à celui qui est au-dessus de tout. Non. On ne peut pas avoir à l'église des chantres qui 5 ans à l'église continuent dans l'impudicité. Non, on ne peut pas les avoir. On ne peut pas avoir les frères à l'église qui sont incapables de gagner une âme 5 ans après à l'église. On ne peut pas avoir des gens à l'église qui ne sont même pas capables de démontrer qu'ils appartiennent à Jésus. Et puis, tozo tambolaka na ba dossier na ba bureau pour ba tozo musala, tozo tambolaka na dossier na se ya mapeka. Après, oh pasteur Bondela ponangai. Non. Il y a une dimension de Dieu qu'il faut expérimenter. Il y a une dimension de grâce qu'il faut expérimenter. Il y a les bosso et kouta na nzela ya kondimana yo. Kondimana yo. Bapesi yo mwana balobi okobika na nzela na ye. Donc si tu vas ressusciter les morts, tu les feras à travers lui. Si tu vas construire des maisons, tu les feras à travers lui. Si tu seras célèbre, tu ne seras pas célèbre en dehors de lui, tu le seras en lui. Parce qu'en lui, il y a la plénitude. En lui, il y a la plénitude de Dieu. Botundi sami yanzam. Siko botundi sami yanzam bewana eyeko fanda katina yo. Imagine-toi, tu deviens qui? Tongozoloba nazana ikuke nakobeta oya kofongolela ngai nakokota nakofanda na ye nakobanda kolia na ye. Akota kakati na bomo inabiso, non pas avec l'objectif de sortir. Akota kapoa demeurer et longo nabiso pour toujours. Il a dit je serai avec vous jusqu'à la fin des temps. Alors Paul dit si Dieu est avec moi, qui sera contre moi? Si Dieu est avec moi, il y a des choses que je parle et ça arrive. Je n'ai peut-être pas beaucoup de temps pour vous donner des témoignages de ce que nous sommes en train de vivre. Il y a des choses que tu posséderas parce que tu crois. Donc, Nzamba pesio mwana po yundima e kobika nanzela na ye. Il faut que tu vives par Jésus. Il faut que tu marches par Jésus. Parce que c'est lui l'auteur. C'est lui. Le salut pour toi. Il n'y a pas un autre.
Tu n'as pas besoin d'aller chercher les mbikoudi. Tu n'as pas besoin d'aller chercher. Et curieusement, tu as 5 ans à l'église, mais quand tu as un problème, tu es capable de voir que la moto passe. Tu es capable d'aller consulter les démons. Non. Non. Il faut que tu te rendes compte qu'il y a une richesse devant toi. Et Paul Azolo Belango, la vie que nous devons vivre avec Jésus et le déroulement de cette vie et la richesse de la grandeur de cette vie-là. Tangakaba épître, il y a Paul. Oyuka makamboazoloba. Alors, mais si je vis, ce n'est plus moi qui vis, c'est Christ qui vit en moi. Alléluia. Nazoki na ndako na lali na lembi na bondeli te baya kofinanga kingo ebandi boni parce que na bondeli te pa na mokolo wana te ekoki kosalema te moto akolinga kota na ndako nanga akokoka te tikana ebisa yo na ngonga moko tozaka ko defa mapa tozo defa mapa mama omoni nenge tozaka des fois mama tikeli yo mapa et puis na tongo yeko sambongo mais soka yepe na tongo mbongo ezate mais ozu quand même mususu nazui mapa nakumi na nyungo soki ya 6000 francs à l'époque je crois na ba 2014 soki 2015 ngana mabondeli na bimi chambre nazo lala na salon tokomi presque 6 heures moins na sima ya mabondeli namoni mama wa azako kopesa biso mapa alinga kota na ndako ndako ezako kangama mais ye alinga kota na ndako. Moi dans mon esprit je le vois elle va entrer na tuni e mama olingo kota wapi o nazoko kokota te na bi yo moni awa o za ambassade ya Nzambe. Donc moto moko te akoki koya kokotawa nasutuka ezalaki neti mpongi na weki moto abeti kokoko na fongoli ye atali ngai nelongi te atali na se abi papa ngai na koya kotikela bino lisusu mapa te na ke na ngai abi yaka ayebi makambo ya kipo elingi koloba te ke lokola nazana nyongo na yo holoka ngai ngai ya Nzambe holoka ngai jamais. Alléluia. Nous avons la richesse de la grandeur en Jésus-Christ. Ce que Jésus a fait de nous. J'avais énuméré un certain nombre de choses, mais ekokokate to déroulé yango. Ce que Jésus a fait de nous, ce que Dieu a fait de nous, personne ne peut encore nous infliger ou nous revêtir un joug nouveau. Oui, mais tango, batona Galate, bakomi ko tambola na lolenge ya évangile te oyo Paul ateye ki bango. Paul na musika yuki akomeli bango mokanda azotuna bango. Alobi qui vous a ensorcelé? Po bozalaki ko tambola malamu. Et d'un coup, comment se fait-il que beaucoup ils sont na makambo lolenge wana? Parce qu'ils savaient la vie, la qualité de la vie qu'ils ont reçue. La qualité de la vie. Oyebite ndenge ba occultiste ba enviaka yo. Oyebite. Okoza la oza makolo. Bango bazo le kanamitu kana bango. Mais bazako envier la vie que tu as. La vie de Jésus-Christ que tu as. Alors, sikoyo il faut au côté na dimension ya vie wana et se dérouler. Kosuka kakate na oyambi Yesu oyaka no église et ça malam. Mais koba kobika Yesu na kati na bombo na yo. Koba kobika Yesu koma moto yo azobika Yesu na banzela na yo. Koba moto yo azobika Yesu na maloba na yo. Koba moto yo azobika Yesu na misala na yo. Tu n'as même pas besoin de prêcher aux gens, mais ils voient ta vie, ils disent il faut tolinga Yesu.
Parce qu'il y a quelque chose de spécial qui se passe en toi. Bien-aimés, ne jouons pas avec la vie que nous avons reçue. C'est une vie glorieuse. C'est une vie magnifique. C'est une vie de Dieu. C'est une vie qui nous rend intouchables. C'est une vie qui nous rend puissants. C'est une vie qui nous donne la victoire sur tout. C'est une vie qui nous permet de marcher et les portes s'ouvrent. C'est une vie. Alors il faut que cette vie sorte en toi et s'extériorise. Et bimakati na yo e banda komona na nzinga na yo. Même bato na soloka bayeba ke oyo tokoki kokota na ndaku na yete. Bando ki bayeba oyo tokoki kokota makambo na yete. Bato ya mitema mabe bayeba ete oyo tokoki koloka yete. Aza inlocamable. Mais qui fera en sorte que makambo ne monana? Ezayo. Yesu nde apesa melio. Yoko bika sans Yesu te. Tikela Yesu espace. Pesa ye ya yobomoy. Mi bonza epai na ye. Bongo mona misala na ye. Yoza motoyo il faut ndimela Yesu. Na tongo zondi melaye, na midi zondi melaye, na poko zondi melaye. Bipai nyonso za, ozali kondi melaye. Banzela na yo nyonso, ezondi melanzambe. Parce que, ozana posa, obika nzambe. Nakanisi tokoki kosuka awa pona lelo. Mais, koluka kokota mabondeli. Nazo yebisa yo Yesu azana bomoy. Amimongisaka kino lelo. Soko lingi abimela yo na chambre na yo akobimela yo. Soko lingi omo na ye na misala oyo salaka akobimela yo na misala wana. Soko lingi banzela na yo tango zo tambola ozoyoka vraiment kezana na présence ya moto moko azo tambola longo na yo et akotambola longo na yo. Yesu wana. Et c'est comme langai nazo tambola nazo ka on dirait ba char ezo tambola nangai. Nathalie Boy. Nangunga wana nazaki na ma campagne nazo tambola makolo. Na longwe place commerciale na ngina kita station ma campagne 20h zela ya kokauka nazo tambola na ukineti ba bot ezo tambola longo na ngai na bangi na uki zoto malili na bi nini na baluki na moni mutute na bi oh physiquement na ndoto te nazo tambola nazo yoka lisusu basha na telemi pendant 2 ou 3 minutes na lobi mais qu'est-ce qui arrive? Ma campagne est pesa kana makambo ebele tango kaka na lobi bongo na yoki molimo mo centre ebisaka lobi mo utima bondeli olobaki nini na tambola nayo ngayo nazo tambola nayo nazanga mokote nazana mapinga. Haleluya. Sikoyo kaka mokolo wana tango nazo kota lisusu na bandeko moko esengela kito bondela na bango nazo kota na kati ya ndako nakuti bango na mabondeli bango nyonso bakomi kolela nalobi nini bazolela balobi tango koti tomoni neti okoti na ba angelu ebele nabi nazo tambola na nzambe zamba lola zo tambola nanga ko banda wana esa na dimension moteme ko makanango atabala kisio mwasi ya pembe ya atabala kisio olo olobi te na koza olo te na ngida batela bonzambe. Dieu n'est pas une histoire. Dieu est une réalité. Ne reste pas dans les dieux de la Bible que tu racontes qu'on te prêche et que tu n'expérimentes pas. Tu dois toi-même désirer expérimenter Dieu dans ta vie. Tu dois. Je vous dis que quelqu'un
mosala ozolinga te nzambe oloba losambo na yo ezala losambo ya bavantille mais soki oza na mosala te okomisi losambo mosala na yo nayebisi yo nzambe akovisite yo nzambe akovisite yo bakosa yo te losambo epesaka nga mbongo na koti prière nalobi nzambe pesanga $20,000 et tu es donne pesanga $30,000 et tu es donne. Et ça na makambo te ma solo. Si j'ai besoin d'argent, na koti na bondeli Dieu va me donner. Na bondeli na tongo na poko pe na zuyango. Il faut pesa yo kanda ce qui voisin na solo yo zalaka lo sambo tozo mone lo côté il faut révolter yo il faut ebisa nzambe ata David abanda koloba yo kama kambo banguna banga bazoloba bazomona yo te il faut omimonisa nzambe il faut koma réalité na bomo ina yo. Dieu doit être une réalité. Ozana no elenge mwasi mais il faut nzambe asa la réalité pona yo mobalo ko bala yo haloba na bali mwasi panda na bala ye me porte fongwama bana na bala ye mkimya ekota pona ni akutani na mwaso yo bonzambe zakati na ye non seulement bonzambe zakati na ye mais tambola kana nzambe nzamba tambola kana ye. Hallelujah. Fon nzamba tambola na yo okoti na bis batu ba sentir que moto okoti na biso yo haza neti biso te asana bonzambe kati na ye okoti na lopango soki tata lopango wana asalaka na misala ya mbindo il faut ya kosenga yo swata teke lo lopango na ye swata ye biso te papa en tout cas nazana ba posa ba locataire neti yo te yo faut bimana ndako na ngai parce que azo sentir que bonzambe zao et nous pas okoti lopango okotaki na bana babandi kokufa yo okotaki na mosala ekufi yo okotaki na no lopango bandi komela yo soki ngana koti na lopango ndenge wana eke na kuti na sina kota na lopango ndenge wana tangu na bimi na elevation bato nyo dakolo lopango lobi bato bakotakawa bakotaka batika kabana ndenge nini yoso tika bana te ngabi ngai na kotika mwana wa te tangu nazobima na bimi na elevation. Ozana posa nzambe abanda komimonisa tamusu bayebisaka yo te moni bandeko na wana batongaka yo tango yozaka te ebi alobaka kaka za sœur en Christ alobaka kaka za frère tongo midi po kaza na église tozomona eloko te balobaka soko yebi te baningo kola na bango balobaka batongaka yo yebi te. Mais toi tu as besoin d'extérioriser Dieu, tu as besoin de rendre Dieu visible dans ta vie. Faut Yesu. Imaginez-vous, yo nangai, biso nyonso to fandi ao, tozo tambola, Yesu kati na biso, Yesu libanda na biso, Yesu azo tambola na biso. Ekoza la bomba. Est-ce que tu comprends ça? Est-ce que tu comprends ça? Yebisa langa moninga na yo. Yebisa ye. Il faut luka Yesu. Faut Yesu amimonisa. Tika ko yebisa biso que oyebi Yesu, oyebi na note. Faut luka ye. Il faut biso to banda ko mona ye kati na yo. Telema likolo to bondela. Hallelujah. Nayebi position yo kozwa te. Nayebi position yo kozwa te. Nayebi libondeli yo kosala te. Nayebi maloba yo korebisa nzambe te. Mais nazo yebisa yo koza na posa ya nzambe. Soki nzambe mbibundisi kolela na yo kosila. Apesa yo mwana na ye po yo olela lisusu te. Apesa yo Yesu po yo osengaka lisusu te. Batongaka yo tango sengaka wana bapesaka yo mais simanango
balobaka bilobele ebele ma oza na posa Nzambe amemonisa libondeli nini okoki kosala mpona koyebisa Nzambe Nzambe nalingi na mona yo nalingi okoma réalité na libota na ngai. Alléluia. Avant que musique et banda, avant que clavier banda, tozo banda na clavier. Alléluia. Nalingi yo moko banda. O banda. Mekana nuko bondela ndenge nano bondela te. Jésus. Jésus. Frère, donne-nous un son. Un très bon son. Oyomoko soko lingo bondela olinga kakocha. Sheraba, sheraba. Sherebe shekaraba. Alléluia. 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 Kolo tolingi tomona yo nazana posana yo Yesu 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 yondo pe na yakawa yebisa Nzambe ko yakawa nakenda kalingomba na yo Yawe na wamateza yo nazana posana yo papa ezana kombo mosusu